Bonsoir la famille. Mbote na ba nyonso tu balinga ngai. Mbote na bandeko na ngai nyonso tu ba abonné na ngai nyonso ya El TV officiel. Na pesi bino mbote bisika nyonso tu ezwami bino. Moi c'est Anita Lubondo l'Angeloise. Na ye lisusu. En tout cas, na ye to sur la lisusu ndenge za kaka. Na ye ko sala donc na osala analyse entre temps na okota na conseil donc na okende na vidéo bongo eza neti mix donc nasangisi babiloko ebele parce que komona makambo ezoleka na communauté na biso donc surtout biso bato toza libanda oyo babengaka biso diaspora donc makambo ekomi kolekela bato makambo bacomportement mo toza koaffiche bon nayebi te eza kaka po toza libanda mpo mboka ngo ndenge ezalaka nde balobaka ke oza na liberté ya kosala nyonso tu epi nde mosusu balobaka na terme kinoise ke mboka bana na bana tata aza te donc makambo ezoleka na communauté na biso ekomi opesa pasi donc soki eza mbala liboso soki eza vraiment mbala liboso ya kotombe na video na ngai na supplie yo o s'abonner et puis commenter, liker. Si vous avez des questions, remarques, conseils, vous avez des commentaires, vraiment, vous avez bien et puis na kolanda yango. Na koto, ça soit qui est vraiment bien makasi. Merci beaucoup na baïnyo surtout balinga ngai. Je salue ma famille, mes copines, bandi wonanga nyo surtout babonné nanga oya sikana oya kana pesi bino mbote. Merci ma pona ba soutien et bondi bozo continuer toujours pour soutenir chaîne ope kene liboso. En tout cas merci beaucoup na ebiete. Et loko nyo surtout pour comme na détruire banda malembe dans nazo kende ka malembe ba projet zé belé ya kosala mais avec aide à Saint-Esprit biso za na biso bata précédé toze la ka malembe soki nzamba kokisi ba projet en tout cas na chaîne obo bando komuna makambo ya bien et puis oyo kosepelisa biso nyonso tu. Merci beaucoup na bato nyonso tu oyo ba soutenaka ngai na ba oyo balinga ngai na pesi bino nyonso ba merci beaucoup nzamba lola abatela bino. Et les premièrement likambo tolimo na ngai na pesa kaka na ba ponga na yaka mingi na ba conseil na ba femme parce que nga naza mwasi na linga na soka vraiment parti pour ya mwasi mobile tete donc ce que je wana na lobby kena kende kota ba papa ko pesa conseil na ko kende so pe na bi kota na kota ba mama na ko kende so pe na bi kota ba na ko ya passer nga na tout terrain na passe partout ndenge za kaka to mona ki biso nyonso ma comportement ndenge zo leka na ba internet surtout nde balobaka mingi basi Europe babenganaka mibali nyoti comportement na to te komona ndenge babenganaki ya Jani po ya Jani ndenge aza na star na biso Congo donc star azaka na vie privée te star ndenge aza na ta beti libaku point il faut to landela po ana betaki libaku ata soka sa be photo landela mais na landi bato belé basali ba analyse na vidéo o ya fai bato mingi balobi ba comme makambo nyonso surtout mais nazo mona ke na yiko comprendre ke o eza première fois te mwana mwasi wana Labrine abwaka Jani biloko libanda balobi kasala yango me babongisaka sala yango me babongisaka na makambo na deux constant baomba il faut na pesa bango conseil mais na bandi nanu na Labrine bono yo sukisa na ya Jani Maman Labrine omoni na vinde eza bo toyebaka lobi te na vie nzambe tema bombela biso secret ya liwa kana mona inutile opesa mutu pasi et puis koza reconnaissant ou reconnaissante na vie et edake loko wana esungaka ata soki mutu oyo ozaleli reconnaissant ou bien reconnaissante à comprendre le sens ya mwana te mais nzambe ako créer le chemin mo boye okutana na likamo bo pe na nzela ka na simaka ya reconnaissance oyo reconnaître ki bolamu mutasala ki yo okutani pe eloko mo se memelo susu bolamu po ndenge to reconnaître ba bolamu na so mutasali biso bolamu Montana azana incapable zaka ko encourager que so côté so na x mona nzelo ke de sala bolamu po bolamu osalinga na zomselo merci mais nzambe vraiment
akota likambo wana soki mutu asali yo bolamu nzambe vraiment akokota likambo wana omonaka kosoutenir yo. C'est ça. La brune na yo nde toyoka ba video na mona ba série liboso pe ka makambo ndenge bimaka ki ozaka na Turquie Janifa mtasala ki okota. Mama lelo Janifa za ba faiblesse. Mobali boboti ne bana. Ozo maltraité bongo. Est-ce que mobali okolinga akoya na confiance pa na yo? Po yena boboti na ebana te. Yena boboti na ebana te boza na ene eloko mongo te. Ta omoni ndenge za wana ko tellement to nzamba bombela biso mitema to mona kati na biso te na bifo oza trop prudent, bien prudente. Na lo betona la bonne de fond prudente. To eloko ka nzamba ngana lo bango eloko ka nzamba sala ke to mona kati ya mitema te na bifo oza très prudente. Yo mona ke donde na sali likambo mais muto na okende pa na yebo ozala neti yete yo za meilleur ya koleka oyebite nini azo kanisa na motema na ye. Oyebite nini oyo azo développer na cerveau na ye parce que yende ngaza na amutu tala mukulu poza mwa mketa minerte ataku to soki bobo kute na yo ambiance bolingo kawe mais pas ça OK là ata 30 secondes au réfléchir. Ata 30 secondes au réfléchir au moment où le maman bi oh mais écoute papa bana na ye baboti ni bana mais tant azo maltraiter ndazo sala e bonga munani eloko te. Est-ce que moi sou akosala nga bongo est-ce que moi sou ayena bolingo ozo comprendre abaka peut-être azo kokima nano alonga nano ba passe ya bolingo ne aza nango na mobali ne wana longa na ba passe ya bolingo wana comme ça bonga yepa na nga te ozo comprendre ba question ko banda komitunana ba question banda komituna na sens wana peut-être au moins ce qu'il peut comment développer ou bien développer mensonge moyo mon lanka ki mobali na lingi mais ako sané yo o stopper bokepe musika te pour aux sous déception ozo mona koko matina niveau ko bota na mobali bana oui et ya pena mibali mususu oko supporter te ata kutu bana bazo ko supporter te mais soki ezala makambo ezala ngo supportable mais olingo sala kaka vengeance mo be po sala ka bazon saka obo eloko nanga na mona ezala na mona tina te o faire souffrir ka bana yo po balo ndi bazawana soit si bando déranger au papa ou bien bakola sans papa na bango ozomona baozanga affection moko ezanga bango de esala ka bien te yango so likambo za na foyer na bino bo solola bosololi na mobali na yo bosololi soko moni kali so simba te ya prière eza parce que ngana lobaka soki biso batamokeli to soki epa nzambe ezaka nango suka te epa nzambe eza parce que nzambe apesaka basolution okutuko même okimobimba même pasteur okutu même azoko encadre bamusu ye mona sa motema azoko douter mais nzambe so abia kokota pesa solution très bien yango nde na mona bato mosusu omona azalaki na défi moko akoki te apete akoki te akata dona tuna siko nzambe azalaki place nini ayesaki nzambe mpo akekatana na kursu parce que nzambe aidaka kaka nzambe esaseli yaka epa na ye ezalaka sincère soki ozala mabe na yo ki yoza mabe mobali azocomporte makambo bacomportement azosala bankopo oza mabe keno pa nzambe fukamaka binomba ye kutu so osali confession ata olobi makambo nyonso oti koyoka nompa mutu te po bato mosusu komona azozanga moto apesa conseil po azolinga nde kose confie pa mutu te po opesa mutu conseil boye lobi ekomi baexemple pa bato mosusu lobi comme ils ont pas battu ce quoi tout balinga na bango bongo te mais soki yo moko fukami oyebisi nzambe na yo ke tala nzamba otikote nzamba batakotika ote ozala na yo ako aider yo ti okokoma ti okoza solution likambo na yo botika balonge boza déjà na bana na bono déjà mama ya bana donc tika baloyenge wana ke oni tena miti oza mama abana luke longa nzambe consacrer bana na vie nzambe
protéger futur abana yo kaba futur abana na vie et pas nzambe pour que l'obito ba okola ba sa ba classe na bango baza na futur mo meilleur baza influencer na makambo mokili te baza influencer na ba biloko to zo mo bota mo ano bien lobe comme lo pédé lobe comme lo lesbienne ba biloko na nyonso so compte yo parade air ango soko telemi olela ya pour la futur abana yo au monde qui va biloko nyonso et repousse na pembete parce que nzambe déjà tracé de futur ya bana. Donc c'est ça. La brune vraiment concerne un peu ça dans ce qui les cambezali bosolo li. Mais n'habite ceux qui pinchent non kozonga lisusu. Au cas où ceux qui simbi ou ceux qui simbi on peut te mobalo kozwa wana ko traiter notre tête qui janité. Traiter comme ton roi, mobala zaka roi. Ozo comprendre ce que mon sana be erreur ne makamna sana ngwana vandi sai soli sai bosolo la bien et que de bien. Ezate ki yosaka non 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 non. Bosaka ba réseaux sociaux likameka bobo ki réseaux sociaux ko to kenda kotika makambo na biso na nyango déjà le baki ngamande na zaboye likamna na boka ki na réseaux sociaux na zwelengo solution pour ce côté na page oyo ba commission tango ke na page kuna ba fingio au moins te kiso kwa mbrier au moins te kiso kwa mbrier o ta koto ba commission kuno ke ba critiquer. Donc c'est ça, yango yo moko ka conseiller aide à Saint-Esprit sagesse, nzamba piso sagesse na intelligence au cas où so côté na ko ko ba ndeni ko jira parce que batango pour ta ba confiance batango kilongo ta ba confiance zo mona ko ba déception za la kai beli. Donc c'est ça. En tout cas maman, le que le nzambe ta mabongo na c'est bonde nzambe à orienter. Et nazo ni suko na mobile jani. Ya jani fai kande mokelo baka tout se paye ici bas kakuna loba ngabi muto okela na loba muto okela nyonga mutu likolo azate biso so kofuta donc osalanga mabe osala mutu mabozo kisa epota yo ebika non ofuta ngo osali repentance te kofuta ya jani fai mawa lela biso so mona na ba interview apesa ba explication ngako na interview ma apesa explication ma dona mama bo banda mawa mwasi o banda ne vraiment ya pasi mawa pesa ba explication ndenge bozare pa na bino na binza ko kende kuna de fambule beti mwazo ngate bola alali na salon bobola na salon lelo obotisi mawo otika ina mwano kenda mon préféré yebisanga po maonde zanto yebi katite to yebi kati na ite na vanda pena monte na fréquenter na monte mais na bato mususu otalika ye physiquement bo o sentiment ki oyoyo kati ni sagesse ezali kati ni bolingweza mbongo wana soko bundaka otindeli mawo mawa kuta yo kasi mawo mana ndenga zawana pour moi c'est intellectuel yen avant ça ni comme obanga no banani otano mwana koli na kosa mambote mawo ndinga zawana akende vraiment a maltraité yo abwa kabino libanda finga kona misa bana je pense pas qu'il va ko sala intimité que ma ko sala domoni o perdant nzoko likwali kelele olanda ba sentiment inutile o perdant moi c'est on ma opuna ça déposer malgré toute souffrance qui chasse mais azane poser bunda na bana na ye mais yo préfère ki poto zana bana zo laisser ni merci kota lo zawapi mal à l'aise na vie faut pas ko zokisa mutu motema faut pas ko nga ko sala mutu mabe eza kitoko te soko kazo epesami te papa mama kosala ngo na kote kosala ngo ka te ki papa poka bamona ki yo nde mutu za lombe non to yebi lobi te yo kopesa moninga pasi lobi te lobi soki vini esukelo ndeni donc ozomona mpona age ya yo po baningano po basami moki bawilima bangwana bavandisa masolo ozomona bavandisa bafoye na bango kitoko mais yo kaka ozalaka ya yo ezalaka na réseaux sociaux mpona eti motoka fioti ngoma no toyoka na réseaux sociaux te sami moki no toyoka te wili mambu no toyoka te apo badivorce kaka yo ozomona te ke yo mo quelque part omona ke
osala faux choix mais tokosala ndeni mai de sopani ozo comprendre elo na koyebi soka koza mobali peu importe ba faiblesse no kose laisser des fois mwasi asaka na yo donc ndengo bimika bongo ngana yebi ke ata okutana okasokola libanda nde place na ba circonstance wana nde place gloire nzambe etombamaka oleki ozongaka lisusu ozalaka humilié tout le jour non komi da mokolo oza mpe star monene star kala baleki bayesika baopesa makambo sikoyo yo ezalaka ki babengani no nga vraiment bongo na moni yango kitoko te donc ya jani ndenge okeyebo babikika 4 fois en tout cas mpona korespecte mpona dignité na yo kozonga lisu te parce que ye moko ayebi oyo nini yalukaki tozo comprendre ye moko ayebi oyo yalukaki epoint tosisi mpona jani sikoyo toye mpona makambo ya Tcheko artiste na biso mpe kaka comédien oyo na minute oyo atiki biso toolela ye tolali tolamuki Tcheko akufi kande ezalaka tocheke bainformation kokota na réseaux sociaux na page nini okomona okoyoka sango okoka vraie version page nini tokoti nayokota na page moko nakoti video na ye azolela pasi eleki me na video na ye wana azograve la patron na belvikani azopesa bamerci na ndenge asungaki baartiste tomonaka nde mo makambo ebimaka boza na groupe ya WhatsApp mpona mariage groupe ya WhatsApp eboye siko groupe ya WhatsApp yango ezalaka mpona mariage na mpona liwa donc mpona maladi te po mutu wana ndenge abelaki wana nombre baartiste combien les artistes oyo baza na Congo na soposo botiaka opération $1 mpona Tcheko mema mosu mpe scanner yanga akota yango so botiaka opération $1 mpona artiste nyonso to $1 ya pamba peut-être nga kota pe scanner bayeba pesi bayeba ndenge na kotraite maladie wana mais mutu moko asala ngo te Tcheko abelela ti lelo Tcheko akotisa mabele akeye mutu akocheke mutu akosunga za te mais eloko esalinga mpasi komona lelo presse telemi bato nyonso batelemi bakomi kolobela Tcheko kuto abanda ye koluka meme na bajournaliste baya kosala ne miso mpo sango ekende me banda ye komonana te baartiste bo changer comportement bacomédien na biso bo changer comportement na ya tous les jours ka balobela bino bareprochaka bino kaka boza bahypocrite boza bolingo te non boza deja mikolo nde bozaka wana faut changer comportement dans les autres Tcheko atiki biso toyebi te ndenge nini makambo ezoleka kuna vraiment nazwi vraiment nini te nayebi biso déjà batie déjà programme là je pense pas et puis naye koloba mpona poison ndeko yo mutu otielaka bato poison yo mutu okanisaka koboma mutu yeba yango lifelo ezali parce que mutu asali bino eloko te ozwi kaka oniatamika na kamambaka na poison pour opesi mutu ya bato akufa sikoyo lelo Tcheko na yakotisa mabele bato azwaka charge papa to mama okoka kobima mpo ozwa charge na bango te donc eza vraiment pasi sambalola asunga biso parce que boye tozo ko évoluer te le banzami ma fait kota po transformer mitema na biso ndiko na biso Tcheko akufi pe ya sonam nzambalola batela epi nzamba pambola bienvenue na soutien oyo aportaki en tout cas esali biso bien olokoli bacomédie soni na esali biso bien mutu azokufa me na maloba ne ya bien mpona yo to ndenge eza wana omata lisusu omata ozomata donc c'est ça nzambalola asunga bandeko na biso nde nalobi kaka nde napesi conseil epuki nde naloba mpona baartiste bozalaka na kimia botika badésordre Tcheko azakini mutu désordre te donc botika désordre bozala na kimia po permettre Tcheko akundama malamu. Merci beaucoup na bino nyonso bozalaki wana na bino nyonso bozalandi ngai oyo ezalaki kaka conseil moko
nayaki nonka mpona komixe mpona kolakisa baartiste mpona kopesa conseil na baartiste na biso na oyo nyonso te bandaki koleka na réseaux sociaux en tout cas nazalaki fome un peu malade yango moni moyen na kota kote ezalaki te mais nzambe alola apesi biso grâce apesi biso faveur ya kokota lisusu ya kobina biki nde omoni nazoya kosala bino bapetite video mpona kaka bozala toujours un jour nayebi ke makambo ebele ya bien ezoyala je sali napesi mbote mpe bandeko na ngai nyonso tu napesi mbote pa staff na ngai kande ezala bato nyonso balingaka ngai napesi mbote mami Elize Nzau napesi maana Dej napesi maana da mwasa noko Niko napesi lisusu bana na ngai napesi excellence Elohim Exadi napesi bino mbote pesi bozali mon mari napesi pe mbote pesi ozali napesi ma Bijou ma Clarisse Julia de moi napesi bato nyonso to balingaka mbote napesi ma Gisèle epi surtout napesi bino mbote pesi nyonso bozali soki eza mbano ya liboso koti na video na nga tuka na bondo na bolingo ya Nzambe s'abonner et puis commenter partager et kosala nga bien tokutani na prochaine occasion bye.